Belleville quand dit le 5e anniversaire na yo. To moni ba journaliste ba yebele, ba caméraman ebele. Pourquoi vous avez motivé qui pour le 5e anniversaire au Salayango Awa, surtout dans le temple passage de la foi. Ok. Amen, maman. Allez-y. Ok, merci beaucoup d'abord pour la question opposée. Mais j'avais dit que Naroloba peut-être dans la conférence de presse, mais Bolinga Kaka Naloba. Donc merci, les lois Mukolo na Botamaki, Mukolo chaîne Belleville TV Botamaki. Ce qui est l'autoyer dans l'église pour que tout ça l'action de grâce, c'est parce que chaîne O Belleville TV, s'il vous plaît, aidez-nous, pardon. Ok, c'est bien, merci beaucoup. Parce que chaîne O Belleville TV, dès sa création, tant que créa qui en haut, geste à liboso to salaki, to kendaki na église, pour te dédier à Nzambe. Alors, na 5 ans nango, Nzamba tambu sibiso. Na ba makambo belé leki na kati ya 5 ans na ba mbonge ya makasi na ba problème de gauche à droite mais nzamba tiki bisoté a sali de sorte que tous ala toujours debout pe to comme na 5 ans au totalisé. C'est pourquoi to kokai pour fêter na biso to luki pe place à luxe pour que to yamba to bengisa bino boye bolie et après esi la nango eleka nango. Mais quand il y a ensemble, merci pour Ngolu ou Asaleli Biso. Et Tika Biso toujours, toujours na se Ngolu. Peut-être toujours na koya kaliboso ensemble à chaque fois tous on a problème. Donc c'est la raison pour laquelle Toloba Keto y a poto ça l'action de grâce. Et Toye pe a poto ça l'action de grâce parce que pasteur Jean-Paul Mayata aza moko parmi Biso. Ayebi makasi monde oyo. Il y a un moment où il y a awa parce que tu aurais pour benga pasteur Moussous Tokei donc c'est juste ça. Il y a un na pesi bino nyonso ba merci na ba fan nyonso na lobi nyonso ezala oza fan ya oza abonné to fan ya chaîne Songolo et ngana leki kapona peso merci na un coup d'œil au j'étais na kati Belleville TV. Merci na ba soutien na bino. Peut-être vous allez remarquer que je n'ai pas cité le nom. Oh ba soutenir ngai pour ne pas aujourd'hui que tous ala ba ingrat ou ingratité. Mais ils ont sika moko oh so muta salelinga bolamu et ne sika mona ke na koloba merci na kombo na ye. Tant on a kota na chambre na nga, tant on a fuka mara, tant on a bondela na loba nzambe. Pambola, Maman Olive Pesaye, Mikolo Ebele, Nzamba Pambola, Nzamba Zongsa Ebele, Nzamba Batela, na Maman Moko a soutenu na Biso, artiste et comédien, Atika Rabiso T 2 fois, Nzamba Pambola, Zongsa Ebele, et Moutounioso Oyo a aidé Belleville TV, na contribution na ye, car on a vu na ya Pesa Belleville TV, na $1 na ya Pesa Belleville TV, na prière na ya sala pour la Belleville TV, lelo na ye liboso na bino pona olobake mabolongo na ngezala na se pona oyebisa nzambe akanisela bino asela bino bolamu nzamba pambola mboka Congo nzamba sopa ba bénédiction na eliko na biso surtout na mboka na biso nzamba fongola biso apesa biso mayele après 5 ans batu bazela nini na Belleville TV après 5 ans batu bazela o nzamba on réservé pour na biso parce que notika royé bate pona hebisa bino après 5 ans bozela boye lobi eza nzambe eza ya biso te. Un grand merci na bino nyonso et surtout que tout na bino musika hein bo futi ba transport na bino po bolandanga jusqu'ici et un signe d'amour et un acte d'amour au posé malgré que bino pe bolu na bino ba vie ponde botie bobo que on propose on peut faire quelque chose mais nous au fond on a refait amen maman. Oh mais qu'il faut changer en vrai pardon 5 ans faut changer pardon s'il vous plaît pardon s'il vous plaît bon comprendre pour toi dans la bon moi c'est ça la théâtre traité bon même quand c'est à théâtre traité na monte tout ce Belleville s'il vous plaît et là comme si ça lika qui ça la grande action mais tout moni aujourd'hui
Bah élèves 10 élèves, il y a école, il y a Mama Kalunga. Motivation est pourquoi? Oh nyonso na sala ngo te parce que na lamu ki na habité na ke sala boy pona sepelisa bato. Non. C'est que si on a terminé na sala, c'est que c'est tinda nzambe. Donc voilà. Nazaka wana pona obéir na maloba nzambe. Amen. Félicitations et plein succès à vous. Merci beaucoup frère Rabi. Merci. Okay. Amen maman. Merci beaucoup. Je crois que la lobby nyonso hein. Et puis conférence de presse c'est ça, c'était parce que j'ai tout dit. C'est ça non? C'est ça. Attaché de presse. Attaché de presse au petit caillou pour tamso de occupation maman. Félicitations. Joyeux anniversaire. Merci beaucoup. Merci ma sœur. Allons-y. Amen maman. Oui, c'est l'ambiance. Tout à l'heure, la moni. Arrête de mettre dans les bélés, la petite nana. On va aller de Konangaï. Dinana. De Konayo, Belleville. 5e anniversaire. La chaîne Naï. Un mot pour la Belleville. Maman, on a mingi. Tolobaka so mwana botami. Abonsi inane tokanda grâce et pas nzambe. Mais nzambe asali biso faveur mwana koma na 5 ans eza ebele. Donc mwana biso toko encourager lisusu. Balobi kotia na maboko pour que totombola mosala na biso. Donc nakokai kolekisa journal lelo te nafanda na ndako nakangi maboko na otala TV. Esengai na ya naya kosoutenir ye nalakisa ye combien toza force mpona kotombola mosala na biso. 5 ans c'est beaucoup po soki ezalaki mwana akoti classe. Donc nzambe asali biso grâce 5 ans efungoli imela efungoli Melfi TV. Donc nzambe asali biso grâce wana yango toyokota pambola nzambe epuis napesi ye merci mpona oyo asali parce que soki eza na bato mosusu aozala anniversaire na ndako ameli alie asepeli na bato mais ye aye kopartage moke oyo aza nango na baorphelin na bavieillard baveugle. Donc kozwa charge aba na classe en tout cas nga na encourage napesi ye babravo ebele vraiment félicitations na Belleville alobelo moko awa bapo bapolémique elekaka entre vous mais atteint combo na yo atteint combo Sila atteint combo ya Peshanga oloba nini surtout et petit bato un peu confusion. Mais biso toza famille parce que ezalaka pe total tokanga na ba musicien bayokanaka te mais eza bafan peut-être tokoke nango ntango mosusu bafan bakomema biso na loyenge moko mais biso moko kati na biso toyebi ke toza bandeko tosololaka totunanaka boni position ya malamu ezalaka tozala en bonne santé otuna moninga boni neti ngai Belleville abengaka ngai moko radina na wani donc tobenganaka ere moko omoni tozobengana tozoyebana baposition boni mpo ezalaka bien oyeba moninga no na ndako aza bien c'est l'essentiel ata so tomonani te chaque jour mpo tosepelisa bato bamonaka biso ere nyonso mais soki biso moko baconscience na biso eza tranquille toyebi ke ngai na intel tosololaka toyokanaka bapolémique wana totiango mopanzi en tout cas ngai vraiment nalingaka bapolémique te na evita yango biso nyonso toza bandeko toza famille po cinéma eza lokola mama na biso eboti biso donc toza censé ya kolingana parce que toza RDC to représenter drapeau ya RDC po ere tobimaka libanda bato bamonaka non artiste congolais ou bien congolaise aye omoni donc eza force so toyokani so tozoyokana ezaka force nga na osepela ere tozoyokana boye Belleville asali eloko na ye Sila asali eloko na kei Sila asali eloko na ke ça fait du bien et là sa force na biso ba polémique eza na tina te donc moi je crois que
nzambe aopesa biso kimia na mitema to comprendre eloko ezo eyaki ezalaki shit na biso mais totala liboso to viser liboso to tombola drapeau na biso to sala mosala na biso ekende liboso c'est ça. Message pas belle vie à Solanda yo. Belle vie oyo dina ngawani napesi yo ba courage. Oui, ça na biso ndenge ezalaka eza un peu moi na ba complication parce que ceux qui au quotidien te retrébiché mais nzamba sali biso grâce après si mutu ezo réfléchir continuer musala na yo sala musala na yo nzambe ako intervenir ozi charge moko eza makasi ya ko supporter bana classe parce que ko pesa éducation yango eza base pour na mboka donc oyo sali biso oza simana o to soutenir yo musala ekende likolo. Natiki yo na lukaka to sala émission mokimanga le na zuyomonia na ezate na kimaka mais na évitera ba émission parce que moi ba polémique wana eza oui eza sikoyo ba chroniqueur ba chroniqueuse peut-être ata mususu ba opposer question bien te soko za sage te otengami opesi réponse mongo ta musu eza na pona rancune te mais epeli si moto yango nga na évitera vraiment ba émission après na ba félicitations na musala na yo au travail comme ça kitoko. Est-ce que tant aux hommes ba bino ba comédien ba pièce beau sala est-ce qu'il y a avancement par rapport au théâtre kala na lelo na rolo bato kala basala ki théâtre bien po ba pesa biso posa ya sala théâtre lelo soki nga dina na sala théâtre eza parce que ba yaya na biso basala rango bien et pesi biso posa ona ya sala donc passion toza nango lelo eza po ba yaya wana basala ki musala bien mais innovation à chaque fois bozo kola monde des autres développer innovation et yaka peut-être mususu biso peto ye to lingi to meka mukie ko tia moins implice hein au moins soki mama la mama kala manola mbabilo ka tie mungu atie aya tie matungulu pilipili tout mais lelo comme il faut tia moi arôme au tia moi céleri au tia moi poivre blanc ozomona donc ça kaka innovation to ana posa to changer musala na biso to ana posa to pesa couleur ya kitoko na drapeau na biso. Donc sur le drapeau na biso ndenge za bleu wana to tiango siko bleu ya makasi jaune wana to tiango jaune na makasi rouge ya makasi na moni ke batu ata bamboka musu ba otala ngo ndenge zo ngala omoni to ko attirer batu donc ezaka to sala musala bien to tika ba polémique to zaba na mama moko biso to ko sangana soki ezaki bolingo te to ya te to uti musika to uti ba ville to ye donc so to ye parce que tu as vu que ça ne déconne pas. C'est photo tiens ma boko. 5 ans ils ont le côté au logo tili pa olier. Ils ont 5 ans ils ont préparé aux 8 ans il y a ko motiver batu ya ko sala musala ya ko pe sa formation lelo musala monani na misu. Donc pour nanga na moni nzambe a sali que drapeau na biso ya RDC côté ya biso pe ba artiste to tombola singa. Bon anniversaire à toi Belle Vie, merci. Bon anniversaire. Merci beaucoup, bye. Papa, c'est un joyeux anniversaire. Ouais, merci beaucoup. Joyeux anniversaire à Belle Vie TV. Joyeux anniversaire. Là c'est bon, là c'est bon. Là c'est bon. Joyeux anniversaire à Belle Vie TV. Joyeux anniversaire à Bellard Production. 5 ans, ça s'est fait. 5 ans. 5 ans, c'est pas peu de choses. Donc, nous sommes dans la joie. Nous sommes dans la joie parce que Dieu a permis à ce que Belle Vie ait totalisé 5 ans. C'est une joie immense. Tozalaki na début. Totambolina yango ensemble. Belle Vie TV. Lelo et Kokisi 5 ans. Et nous disons gloire à Dieu. Gloire à Dieu, et c'est votre première apparition médiatique depuis un moment donné, vous étiez malade et les gens se posaient vraiment des questions et c'est vrai, est-ce qu'il y a un scénario, est-ce qu'il y a un bella Nzamba Mukolo. Ouais, Nzamba Mukolo. Mukolo makambu nyonso ezanzamba. Dieu a décidé, il y a c'est pas un homme. Mais c'est Dieu qui a permis. C'est comme Élie, succès à Kangi Mboula. Alobi, Mboula est bêté pendant 6 mois, sinon à ma parole. Baromo Lukaye pour Babo Maye. Zamba Ebisi Kendo Batama.
Ah, nakebata mandenge nini na mbule ebeta te na kolia ndeni. Nzamba yebisi j'ai ordonné à un corbeau de te faire nourrir. Et après, c'était juste pour que Abombama, pour affronter dans Mont Carmel les 850 prophètes de Baal. Kuna Siko Eli a changé de langage. À l'Obiboye. Que l'on sache. Que l'on sache que l'Éternel est Dieu. Donc, ce qui n'a côté les Maboye, que les gens sachent que Nzamba Zanzam. Jésus-Christ de Nazareth. Merci beaucoup. Amen. Merci. Voilà, merci. Jérémy Chabani, bonjour, joyeux anniversaire. Ouais, merci pareillement parce que ça concerne et les comédiens et les journalistes et les caméramens aussi. Ça nous concerne tous. Ça fait 5 ans, vous avez fait notre début, il y a Belleville TV, Tilelo. Impression n'a pas lecture ni au sali l'évolution il y a Belleville TV. Ah ben c'est la joie, hein? C'est la joie parce que les alrois moi on a moni ko bota manae. Kutu na Belleville TV na rôle na moni ndengeze miezo kota. Si moi na bota miti les lois 5 ans, c'est la joie parce que parmi bateau bobeta histoire, il y a Maison Bellard Production, c'est vraiment la joie. 5 ans c'est pas facile malgré ba vase marin, to kuta na ba problème ebelé, ba marambu ebelé et ba misu ba nolo ba Jérémy kuta royate donc ba marambu zaki tellement ebelé. Na yokaki. Ah. Na ye. Et puis dans la uniforme. Donc voilà. Donc c'est vraiment la joie. C'est vraiment la joie. Qu'est-ce que vous pouvez dire à Belleville, Nicolezo Leka, Moussa Lapé, ils ont progressé. C'est vrai, bah charge des eaux Baksama. 5 ans déjà, ma maison, ma tata moana. A combien 5 ans colis, dépenses spéciaux, azoli, ekolomo fufu. Comment aller, ok. Belleville déjà, Aza parmi bateau Fali à Yembeli, saluter ma maman, ma femme forte. Donc c'est déjà une femme forte, c'est une femme intelligente. Parce que ceux les lobbies sont tous les autres simba parce que tout est dans ma colomo et malam. Na webi ça y est 5 ans et l'équipe. A wasko to kota 6e année a raté l'oroté. Atika la peka focus na kata musala ndenge mo yebi ça biso que non libanda et amabe. Donc libanda loko ça raté. Donc surtout comme ma hors musala et comme kende mabe. Donc atika la nakata musala. Le gars va que Poutine de l'écriture a continué sous Koma Malamu, a continué kozalaka maman et famille libota, a continué kobimisa subana, a suka na ba Jérémy te, a bota li subana mususu bana musuba bima ba pesa ba koko li susu. Donc on est les longa na présenté Bellevue, ba Glodingandu, ba Gatuzo na présenté ba koko donc bano ba outi siko pa na ngai bazo kende vers liboso. Donc a continué ko bota li subana mususu, les a fierté pour na. Donc soit boti belé même 15 ans, 20 ans après, on sentir qu'il y a aussi la thé pour Kombo na etikala pour Bana Bazali. Merci beaucoup. Merci. Je manque de mots. Ça c'est moi. Ça c'est moi. C'est vraiment un frère. Toti la bitumba makasi. On a yopé. So la bit toti la bitumba. Donc bitumba na ye. Oui. Eza ngai yangeza ye. OK. Mais Nzamba sali. Topeska Nzamba merci. OK. Donc topeska Nzamba merci. Donc comment on a eboye pona nga na omona Nzamba za munene. Amen. Nzamba za munene. Et à l'occasion de l'anniversaire 5 ans, il y a Belleville TV. Oui, 5 ans, jour pour jour. Belleville TV totalise aujourd'hui 5 ans. Il y a une journée de méditation pour Nabiso et surtout Biso Banandaku. Tout ça est plus que ça. Après action de grâce, Tokende, Tonika Buketu. Mais malheureusement, la situation de la population yebi. Toti ko perdre baninga na biso ba ikona minene ya théâtre congolaise Mama Suzy na Kokodioko. Donc yango wana journée oyo tozo consacrer au penda ya pa Nzambe et la journée mo ya méditation to sala action de grâce et puis to succès pour na lelo to tane to kunda baninga lobi après nous. Et qu'est-ce que vous pouvez dire à Belleville par rapport à 5 ans et puis l'évolution de carrière et na PCK Aza toujours makasi. Que c'est pas facile
encadrer les artistes, surtout déjà yebana ils aura facilité. Donc azala toujours mutema munene, azala toujours na ba objectif na yebi que 5 ans lelo lobito za fêter 10 ans, 20 ans si pourquoi pas 100 ans tout motombele. La groupe donc moi 100 ans tout motombele. Voilà. Merci beaucoup, plein de bonnes choses. Merci. Déjà acte au Belgique à Sali. Et ça cause à la reconnaissance et pas un Zambé. Chaîne aussi 5 ans lelo a coupé sans Zambé wana matonzi au babengi action de grâce. Aye ko pambola nzambe yango moni pété na ko yanga moko te na benga pe baninga oyo to sala na bango musala o parce que musapimo ko sokola ke longité à reconnaître que ezaki ndaku na mutayaki na kamwa libanga ya baninga nde abengi baninga wana boya to kumisa nzambe po mwana ko 5 ans et là on a resenga ye ezakaka asenga nzamba bakisela ye lisusu sagesse o azalaka nango nzamba bakisa likolo na intelligence lisusu e amata 5 ans lelo mais totombeli yango 100 ans tomotombele Belvite TV et mon bakoko na bakokoloko ya chaîne oyo déjà na yebi bakandi star ezali ba na sima Belvite TV ba chaîne pe botami ebele donc coup de chapeau na ye courage à continuer toujours na bonne voie et na nzela nzambe et ça bien. Merci beaucoup Tomonini. Mwana Tsuka. Ah balobi Mwana Tsuka. Mwana Tsuka. Pardon. Mwana Tsuka munene boye. Mwana Tsuka belle. Mwana Tsuka munene boye. Porte parole Mwana Tsuka sunde. Porte parole. Ya sûr. Donc quand on a essayé bino le 4 mars 5 ans déjà ça s'est fait. Vraiment ba fleur ebelé par la patronne à Belvie Kandi bola moleki ebelé. Bola mna eke na pamba te ngo moni abengisi bandeko ne nyoso to mona na miso TV ko sarate. Félicitations vraiment félicitations bravo nzambe penza abakisela ebelé ko sala ka ebelé nzambe pa bakisa ebelé donc on a rôle baka yango wana nyonso e bakata vimbo alobi Ange Maïcha alobi malgré bandeko na biso baza te mais to wana choix te tozaka na attitude kaka ya chaîne na ye nini oyo esepelisa yo to nini oyo encourage yo pour que osa accrocher na belle. Bon, on a corrigé le quoi, on a lobé la belle arte, on a lobé la na réseaux sociaux. Donc, on a écouté na maman belle na réseaux sociaux. Et puis, on a des proches na yende. Bellevue, c'est une grande sœur. Et là, ça là que toi solo là parce que c'est une personne bien, c'est une personne vraie, c'est une personne sincère dans ses relations. Donc, soit c'est pas dans l'ikamune or lobano. Soit c'est pas dans côté vraiment lobby en côté or lobano. Ah bon, balikamuna sa mute mate. Ah, on a des conseils ya bien. Azana ba orientation ya bien, ana ba idée ya bien. Ngamona nous demeure officiel, ce que chaîne nga évoluer et ça grâce na yé. Grâce à ba conseil na yé, nga na ba kutu kana zana pour monétisation chaîne nga a recommander nga mutu. À l'année la chaîne nga ti na comme ozombo na kina. Après ça nga na ba conseil ouais ba ndenge ni na osala pour musala nga eke liboso. Et nous va peut-être que na neto sola to beba na tes appels ba jour mususu ah d'accord na nga te na d'accord na été to benda ni pe. Mais en tant que grande soeur, au sentir que grande soeur souci na yé, et ça que au bongisa, au se corriger, au s'améliorer. Moutounion soit na défaut, na ba faiblesse na yé, Bellevue na ba défaut et belé le wanga na yo. Après na ba faiblesse et belé le wanga na yo. Mais ça peut quand na ngote, après na ba qualité. Il est vrai que biso ba humain total a mingi ma beke bolam. Mais quand même to senga que so kuté na muninga na relation a na faiblesse. Bo sungaye na remonter pour que mutuana peut à se perfectionner, à s'améliorer. Et yango na profiter na passer message oyo na grande sœur na ngai Bellevue azonga na ba remarque bato ba salier banda bandis Bellevue TV Kandi Star si na 5 ans ya lelo atala o ba reprocher abongisa yango pona batute abongisa yango pona lié parce que des fois remarque ba ça rezara pour biso to se prendre tes abe pona bien na yo moko. Et puis voilà. So pe azana na faute tazo ko se reprocher pe ne loroté et azalaka ou azali nzamba ko sunga batu ba découvrir qui elle est réellement. Donc voilà. Merci beaucoup des mères. Merci.
Bijou la reine, tout côté à Bichou, voilà, passage de la foi, tout le témoignage. Yo kolobani par rapport à l'événement, nous sommes il y a 5e anniversaire, il y a Bellevue TV. C'est pays Makassi, en tout cas. Ozomona mutunyo sazolo banzamba pambola maman Bellevue, nzamba pambola maman Bellevue. Au pambola et pas au continuer ko pambola e. Bola mo epola raté. Ozomona bato bakoya ko bundisa o me ba olonga yo te ndeka balobaka ba oyebele me ba okima moko la moko. Donc ngana sepe makasi et bimisinga kuma ya misu ya boyezala te. Ok, merci beaucoup. Ouais, tout comme Nasuka, Karine Pala, tout le monde comme Nasuka. Il y a événement, il y a journée d'action de grâce. Bellevue Sali, le 5e anniversaire naïe. Ah, on a église FC. Yo le bani papa événement, on est légendaire. Et l'équipe très bien. Et Salingaï, ba chair des poules, nayoki passi parce que en tout cas chacun de nous a s'est retrouvé. Un message au pasteur à Pessi et puis na makambo Bellevue à lobby. Chacun de nous a s'est retrouvé. Il faut toyer barakosa la bonne foi, ba bonnes œuvres pardon, parce que ba bonnes œuvres et comme ma bisoti na c'est-à-dire mon kolango na retour à Christ ba ko couronner biso selon ba œuvre na biso et non selon koloba ke ngala za mutu ya boy mutu ya ntwa ngai lité na ngana ya bi yango lelo en tout cas nzamba pambola Bellevue apambola pasteur Jean-Paul Mayata apambola bandeko nyonso o batako accompagner Bellevue na eloko oyo en tout cas bon vent na Bellevue TV et kende kaka liboso tout le monde comment passer de la faute bika zaki malade mais du coup tout le monde est awa autant on va passer Serge voilà passer Serge tant on y est na tant yoka ki sambo na olobani effectivement pasteur Serge pasteur patron azalaki maladie à solo ngai lelo tokendaki kosoye donc ngai chauffeur ya Bellevue aye kozwa nga tokei kozwa Serge po toya ngai moko nazalaki étonné abandaki koyebisa ngai voilà soki yo miyeli te omona ngai alors nakitaki nayambaki ye parce que nalobi nzambe na biso asalaka. Dieu nous donne au-delà de ce que nous demandons ou pensons. Alors je rends grâce à Dieu na ndenge apesi pasteur Serge apesi santé kitoko azongisi parmi nous. Donc que Dieu soit loué pour ça. Après le bateau de la pasteur de la foi il y a le biquet par comédien bazalaka va parti pris yo le bani en tout cas toke yama sala artiste ndenge tolobaka na biso artiste azalaka ya mutu nyonso bakotobeka yo taki eza ya mutu nyonso donc ete ya baoyo basalaka yango ete ya oyo basalaka bango eza malamu te ozalaki nazalaka na nkambo na nkambo non yango nde ezocreye badivision donc tozala ya mutu nyonso donc c'est ça. Événement l'équipe très bien olobani surtout pour la makambo baito lobawa likambo ya ba parti pris ba comédien dans la partie pris ba okunga mutunga mutoboy. Oh merci beaucoup na pasteur de la foi ndenga fungoli mémoire ya bato ebele oyo en général oyo tozangaka koyeba que nga naza mutu abo eza malamu te parce que na biso ya nzambe ezalaka bien te nzambe aza nzambe ya union aza nzambe ya séparation te yango omoni basengi na biso tosangana totika division nga mutu ya boye basengi vraiment tozala na bomoko tozala na la amour du prochain. Maman Dina Monogobi na l'excémonieuse 5e anniversaire ya Bellevue. Maman elle est comme ça. Parce que fois le but c'est qu'on va participer. On va vous dire on va dire ça que maman. Oui, effectivement. La partie pris et ça non seulement pour sa réputation il y a ma Congolais, non seulement pour sa réputation il y a ma artiste dans la biso, mais aussi qui s'appelle ma artiste Sala. La Congo artiste à la salarié de. La Congo artiste à la Foutama, la bateau à Zobenga et partout ça que ça Sala. Mais ce qui te commence à la artiste de la barrière, et la qui c'est que ça va comme Sala. Moi par exemple, la Bellevue TV,
kosala ke akoka kokufa na ye na ndako na ye. Donc toboyi makambo ya baparti pris, toboyi yango, toboyi ka nde pasteur alobi totika yango pour le bien ya baartiste congolais. Merci papa. L'ambiance est totale. Makambo bilio ekamwisi biso babelika ngo baparti pris baza deva boyi yango yo oloba nini kosakangaki yango te likambo baparti pris bato oyo bazalanga mutobonga mutabo yo oloba nini par rapport ya message epibi lelo batei biso oyo eza bato ya koyoka yoki oplace epeli koyoka te eza kako pierre atambolaka na baapotre 12 apotre maître pa azali kala kati ebandi lelo te ya kala sikoyo yo kolinga to na traître po atiti obikaka traître azalaka na fort ya mabe olobanda belvi nini mpo na 5e anniversaire ya chaine chiffre 5 David opesa Goliath azalaki na 5 pierre ozala 5 ministère ozala 5 sage vierge na bible donc ba 5 eza ebele ekolobi nzambe ya David oyo asalaki ke Goliath akweya alokota 5 pierre ndenge benifie osi 5 pierre oyo nyonso akotala mpona kobakela bafleur nzambe azala na ye hypocrite nzambe David amona ye mpo Goliath akweyaki na 5 pierre donc 5 ministère Ariel tomoni anniversaire etolekawa ya Belleville message no koloba nini mpo na Belleville kobaye nini eza likambo makele olobani mpo na Belleville ya liboso na oyebisa ye kaka na vie soki obandaki de zero lelo nzambe akomisi yo héroïne force oyo esalaki ke yo koma na niveau okomi kobosana mpata mokolo te faible commencement na yo kobosana kote eloko esalaki etoko na yo succès esalaki mosala esalaki ekomiso na succès oyo kobosana kote soki losambo multiplie lisu losambo soki kopesa koma lisu kopesa fois 100 donc kobosana eloko ezokola qu'on remercie Nzambe oyo asali de telle sorte que Moussala ezala bien et kende bien donc ça mérite vraiment une reconnaissance quoi liboso ya Nzambe oyo abateli apesi ba possibilité ba moyens et tout. Bon, eza résultat ya détermination, eza résultat ya kosala musala na sérieux nyonso. Et puis c'est vraiment encourageant parce que mingi tout le monde aura les femmes oh basi basala rabatonga mboka te comme on a lelo 5 ans d'existence ya Belleville TV, je suis convaincu que basi bakoki kotonga pe mboka. Merci. Belleville a une dame, une fille, oyo aye alongoli mwa monde ya libanga na lelo bitumona mutota na théâtre na bino ao sepe la série de tout la série ya bandele azo sepe la donc Belleville alongola monde libanga na kati ya théâtre vrai ou faux. Bon moni libanga tozalaka nango vraiment moni makambo ebele bebaka ntango toluka kobwaka bamabanga na kati parce que bato tobwaka bato nyonso te nde bazalaka na besoin oyoka bango mais yango to réserva moment ya dédicace eza moment spécial tout le monde a ndeko na biso Jini mwana lemba a interviewera artiste après chaque production pour que permettre l'artiste basala ba dédicace babwaka mabanga na bango donc voilà kobwaka mabanga na kati ya ba théâtre parfois c'est bien mais et bato belé babaya yango c'est mieux libanga ezala en dehors ya théâtre. Yeah, voilà quoi, on encourage 5 ans, ça se fête, 5 ans, c'est pas 5 jours. Bravo Belleville TV, bravo Bellard Production, donc bien de bonnes choses. Les lots, on a 5 ans, peut-être on a 10 ans,
pendant 15 ans, ainsi de suite. Merci beaucoup. Ginola, journal qui journée moko ya malamu. On a l'occasion 5e anniversaire il y a Belleville. Mais là c'est comme si c'était une journée il y a réconciliation. Il y a des comédiens qui sont tout le monde Belleville attangi combo ya ba ningala yesi la pechanga attangi combo ba onoso. Ce que pèse peu ba mine dans la mitou. Yo le bani papa maman. Mais net singa na lobelo côté parce que na yebi que Belleville na sila na irsil basolola. Na basolola na bango. Il y a un pasteur de la foi lobby que Toti Kaki, Batuya Boé, Namuta Boé. Towele l'année de la Batuya, Nzambi. Oh, non, c'est ça là. Le leçon qui est mort, Mouton à 4 euros dans le salon à Oyati. C'est ça. Et ça, que Toti Ka, raisonnement, Toti Ka Koloba Loba, Toti Ka Marambebele. Toti Ka Marambebele, oh, toujours penser, oh, il y a pensé, na oh, toujours penser, et ça y a un côté. Et ça, il y a 5 ans, je récupéré un plus. Je récupéré Belleville à Sali, et ça linga bien. Et ça linga bien, il y a ma lame tozui, il y a ma baie totiki. C'est ça. Bino pe journaliste na biso, bo aider biso. Polémique comme le luga rotia, ils ont la solution. OK. Bo aider biso en tout cas. Pour tout qui est bien, il y a pas le bac qui a remercié parce que Moussa Nabiso est un moulama Nabino. Mais ceux qui m'appellent comme quota, Ngambu Nabino pour penser sur la comédie, Biso peut au Lukake, te compte m'appelle Ngambu Nabino. C'est ça Mira. Merci beaucoup. Merci. Ouais. Vraiment total c'est moi oui. En tout cas c'est un total, tout le monde va être comédien, va être belé. Passer patron, tout le monde qui a simba micro. Témoignage yo ça surtout pour la Belleville TV Oyo les le qui pour le 5e anniversaire na bango. J'ai été dans Belleville TV pendant tous ces 5 années. Ouais. J'ai connu Belleville TV depuis le temps où on a connu travaillé. Et Belleville TV c'est une machine culturelle, je vous dis, sincèrement. Belleville TV, le travail c'est autrement, je vous dis, sincèrement. Ok, patron, en tout cas, il y a des personnes qui ont makashi lobi. Tant que tu as mis liboso, o lobake nzambe amukolo. Osta kalizo ani. Qu'est-ce que nzambe amukolo? Et là on est motivé qui yo, ils ont maté la montée encore dans amukolo. Mais nzambe amukolo. Est-ce que makambo ekomela ki yo maladi yo? Makambo ekomela kinga ça n'a rien à voir na journal lelo. Mais nazo lobaka ke nzambe amukolo. Bible lobi nini? Na mikola liboso. La terre était vide et informe. Seul l'esprit de Dieu. Et bande ko yenga yenga likolo. Cela veut dire quoi? Nzamba mukolo a makambu. Yango nzamba mukolo. Passer patron yeyo a otambola quand c'est le colo ça va. Est-ce que makambu ana vraiment ça attend lelo awa? Tolo belango muko mususu. Ah merci beaucoup, merci beaucoup. L'homme, c'est Papa Moïse, prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopé sabino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba vio pour ko luka ba délivrance et simbate. Nazana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonios surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bikate na le salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse Prophète TV bokomona ba témoignage ya bato belé oyo babika déjà oyo basala. Nakumisi nzambe ya Hosanna, nakumisi nzambe Papa Moïse kwa bikisinga na malade estomac. Na banda ko souffrir mingi na estomac. Ezaki soke kanginga na zolala te, ezosala pasi tina mukongo moto ezobimanga e. Kolia madesu pasi, babilo musu kolia ngo très difficile. Depuis Papa Moïse abondela pona ngai na zwa kimia.
nzambe papa Moïse asaleli nga minene abikisi nga na estomac namelaka lisu pantomètre te nabwaka bapantomètre. Merci Jésus, nzamba pambola papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, où vous en contrat, où vous Moussala, après quelques temps, Kakaboye, Mkolo compagnon Yinio, Kabou, sans raison valable. Naye Okutanana prophète Moïse. Le prophète Moïse, Aza homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Lienzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, masque à Régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonso, Nzambe a Fumola la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont yokaté. Docteur Baibisanga et Koko yokate. Qui n'a pas deux rendez-vous dans l'hôpital ya minene. Baibisanga et Koko yokate. Moi, je peux la opération pesate. En tout cas, na vanditi lelo na yoka kananga ite na lito na gauche. Mwana na yo komo na nani? Na yo ko lobi mwana na nga kombo mwana na nga liboso kombo na nani? Marcel. Nazoka na kangika lito yo kaka nazoko na oyo banda koyoka te, ça veut dire que la yoki zambe ya ngai. Oh na pusi ku téléphone musika prophète. My God. Nazozela bino nyonso tout dans moto. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesibino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté à foutre la bana minerval pour to chute au bandaki. To pesa qui avance mais tikali ndambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'état pesingai. Pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a sous fazer dans zelate. C'est difficile, il y a aussi un moko. C'est pour ça que nous lancé appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza cœur sensible, pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukangami na université Kimbangiste, avenue comme on a Marin, le numéro 16. Le numéro de téléphone à biso pour na bateau balingi ba contacter biso pour na ba détail mon sousou, ils a plus 243 89 72 32. Station Saint-Thérèse. Oui, ce commissaire Thérèse. La mission. Si, mais ça, ici, il y a un service, ponctualité, respect. Et puis, bango, balou rapide. Oh, 40 jours. Mais quand 45 jours, il va payer ça qui wana.
ebi kokeli te mbala moko babengi ngai aza mundeni nani ye jibe service poso mwini mais makanisi de ebendele bonjour Papa Julien, DiCaprio, Omonio, na Jibe service. Et puis il y a José Baïla. Ah, moto mwini no mayele mo. Ya mundede. Attention tongana yo. Mutu bolongwate, obosa tongana mo bimba. Yango Jibe service et Zakaka wana kisasa. Deya. Oh, Angola. Brazzaville. Tozuket. Kalamengite. Mokili mabimba. Abilo. Aujourd'hui. Donc à longo di biso pili ya makambo ezaki 40 jours mais okomona contenir esali 6 mois. Papa Sile, yebisa na voici. Oh basala bandeko na meki. Na meki na poto. Place ya série ya kotia bilo. Eza pa ya José Baïla. Jibe service. Eza kubeta bango toujours. Frappe finale. Frappe finale retour. T'inquiète. Ah ouais. Pas José. Na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale zambaka basangolue azosale salilanga yeso oh. Salilanga Yesu Alléluia Yesu azana pa moi Komba mana yo Jésus Komba ma Tilobo Yesu na lingina tatola Yesu Papa na lingina témoigner Sangalo napena tato na bonsambe na yo iswa bato yoka bosenga na nga zambaka basa ye yoka shije na nga ye zamba lola ye na ye na bapasi na nga libosa bonsambe na yo na ye na kosanga na nga libosa bonsambe na yo salela nga yeso salela nga yeso bisenga nzamba lole na
nalebi vi yapesanga kabelanga bisengasenga yesi moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai yesi moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai yesi moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai nalebi vya bisengasenga nzambe alonda ye lokota ngai yeso yeso lokota ngai yeso yeso lokota ngai jesu kotika ngai te lokota ngai oyo tombola ngai yeso tombola ngai yeso yeso tombola ngai oyo Mesa wafako Mesa wafako Watitishina nsambi watenzelela Watitishina nsambi watenzelela Yeso yeso Lesa mukatanga lisa Lesa mukatanga lisa Lesa mukatanga ye Lesa mukatanga lesa Hallelujah Chirobo Chirobo Soki na soyemba Opekisanga te Oyebi te bisika nsamba lokotanga Unayemba buye Soki na koma kosambela sambela Opekisanga te Oyebi te bisika nsamba swanga Unasambela buye Soki na koma kobina bina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga mpona bina boye nzambe nazobinela aza nzamba bosolo oyo naza koyembela yende nzamba libela nzambe nazoyembela aza nzamba bosolo oyo naza koteya yende nzamba libela lelelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na ngai ye nzambe alonda ye nazalaka lokater apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso yesu apambolinga chilobo yesu alokotinga apesitina aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de dieu bana centre de réveil ozobouge obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo ningana loba kelekele sala ngombe syndicat que Dieu vous bénisse. Samba pambola bino Alléluia.